C'est-à-dire message nabiso alelo ezo concerné pe santé ya bana ya Nzambe. Parce que sokotali bana ya Nzambe, c'est-à-dire basali ya Nzambe na bana ya Nzambe, au mona ke na kati na biso, même na kati ya communauté ndenge tozali, même na ba place nyonso tu oyo bokoko landa ngai na tango oyo, bo comprendre que bato oyo ba bengi bango bana ya Nzambe ou bien basali ya Nzambe, parmi ezali na ba oyo bazana na santé ya pharmacie. Santé ya pharmacie elingi lobake pour à continuer vie na yeti lelo. C'est-à-dire azo soutenir vie na ou bien nzoto na ye na bakisi. C'est-à-dire soki ameli kisi lelo te et pour na ye lobby ya ko vivre lisusu te. Donc azali condamné ya komela bakisi vie na ye mobimba ti tango akotika nzoto. Alors nyonso tu wana parce que des fois tango na solo ana bana Nzambe même na basali ya Nzambe mosusu on comprend que bazali victime na ba situation wana ya kozala na c'est-à-dire santé moko ya pharmacie pour ayoka bien il faut amela kisi. Alors mais est-ce que ezali normal et na zwa kitan ya ko prier pour Nzambe akoka ko expliquer ngai likambo wana parce que tango to yaka epa ya Nzambe tango to lobi ke na pesi bomo inanga epa ya Nzambe ezali po ete santé na biso ezala rassuré, ezali po ete protection à vie na biso ezala rassuré, ezali po ete elonga na biso ezala rassuré, ezali po ete réussite ya nyonso to tokosala ezala pe rassuré. Protection na butu, protection na moyi, protection pe na seya pongi tango tolalaka. Alors ce tango tozo se retrouver que ezana bana ya Nzambe basali ya Nzambe oyo basale la ape Nzambe ezali te que bazo sali la Nzambe te bakenda ka église batanga ka Bible bazwa katana bango penza ya prière basala ka pe prière mais bazo se retrouver que nzoto na bango est comme captif na maladie moko boye oyo zu yango en otage azo te ya maloba ya Nzambe mais azali na maladie azo vivre azali mwana ya Nzambe akenda ka église mais azana maladie amelaka bakisi elingi loba te ke azo prier te elingi loba te ke azo kende église te elingi loba te ke azo sala ba jeune te et mosusu pe ezana ba malade mosusu oyo basala prière pona yango ekenda pona quelque temps et puis ezongi lisusu. Alors pona nini ekendaki et pona nini ezongi lisusu et nyonso tu wana Nzambe akosala biso grâce na kati ya message oyo pour te comprendre phénomène oyo elekaka wana na kati. Et loko il faut te comprendre ezali que soki babengi yo moto elingi loba union ya esprit ya Nzambe na nzoto union wana parce que sans esprit oyo ebengami souffle ya Nzambe na kati na bomoi na yo c'est-à-dire ozalite c'est-à-dire ozoyoka ngai na tango oyo ngai pe nazoloba na tango oyo parce que souffle eza na kati na ngai bandeko na ngai oyoka kombo ya Nzambe oyoka pe kombo ya esprit ya Nzambe peut-être yo za okanisa ke eza eloko moko ezali mosika na yo mais nzoka yango nezo fait vivre yo mikolo nyonso yango nezo sala ke ozala bomoi mikolo nyonso yango nezo sala ke olamuka mikolo nyonso yango nezo sala ke matoi na yo eyoka yango nezo sala nyonso tout oyo koko imaginer parce que lorsqu'on parle même de la parole de Dieu c'est le souffle du Tout-Puissant c'est le souffle de Dieu et tant baloba pe esprit ya Nzambe yango na kaka souffle ya Nzambe. Alors qu'on comprendre que na kati ya pema oyo pema kana yango c'est-à-dire présence ya pema eza présence ya vibration oyo ezo sala ke organe na yo e fonctionner. Alors quand ba bengi yo moto elingi loba esprit na nzoto invisible na visible
oyo esalami mpo bavivre ka place moko. Baproblème ebele oyo ekomela bana nzambe na vie. Baproblème nyonso et surtout ya oyo babengi ya santé ezalaka causé tout simplement na désharmonie oyo elekaka entre nzoto ya moto na esprit ya nzambe oyo eza na kati na ye. C'est-à-dire soki boyokani eza lisusu te, soki esprit oyo eza na kati na yo na nzoto na yo bazotambola lisusu nzela moko te, harmonie ezali entre bango te, alors et perturber système ya vie ya moto mobimba. Et perturbation wana yango se manifestaka sikoyo na nzela ya bamaladi. Ndenge tolobaki dimanche passé, pona nini oza na nzoto, kasi nzoto esalama po esprit ya nzambe ya kovanda na kati. 1 Corinthiens chapitre 6 verset 13 balobi que les aliments sont pour le ventre. C'est-à-dire tango monaka tango mama azolamba fufu, mama azolamba fungwa, mama azolamba mbisi, azolamba bitekuteku, azolamba misili, azolamba mbinzo, ndenge bato mosusu balingaka pena mbinzo. Donc soki azana soki alambi mbinzo juwana ata babenge na telefone akolobaka azana ndako te. Donc tango monaka bazolamba eloko babengi biloko ya kolia ezalaka na destination moko, libumu ya moto. Et libumu pe tango place libumu ezali eyebi ke basala ye pona koyamba nde biloko ya kolia. Siko balobi mais le corps n'est pas pour l'impudicité. Dans nzoto impudicité eza infidélité. C'est-à-dire nzoto oyo za nango ndeko na ngai, nzoto oyo ngai nazali na yango tina o basalaka yango, basala yango po ezalaka infidélité na existence na na parcours ya vie na nyonso atikala toujours fidèle. Mais fidèle na nani? Balobi que il est pour le Seigneur. C'est-à-dire le corps est pour le Seigneur. Nzoto basala yango po na nzambe. Ozali na nzoto po na nzambe. Alors il faut nzoto na yo ezala fidèle na nzambe. Alors mais la présence ya nzambe na kati ya bomoi na biso ezali souffle otope makamikolo nyonso. Et souffle wana babengi yango pe esprit ya nzambe. Donc ça veut dire qu'il faut pour ozala na harmonie totale. Harmonie totale elingi loba santé malamu. Parce que soki harmonie ezali entre esprit ya nzambe na kati na yo na nzoto oyo zomema na éviter soki malade kouta wapi, malade kozwa place bisika nini. Donc bandeko ebele o babengi bango bana ya nzambe na basali ya nzambe o basé se retrouver captif na vie ya bakisi ezali te parce que oyibaki biloko ya bato ou bien obomaki moto ou bien otambolaki ndenge nini. Ezali tout simplement parce que il n'y a pas l'harmonie entre ton corps et l'esprit de Dieu qui est dans le corps. Parce que eloko oyo ezosala ke babenga yo moto ezali union ya nzoto na esprit. C'est-à-dire il y a physique na invisible. Balobi awa ke il est pour le Seigneur et le Seigneur pour le corps. C'est-à-dire nzoto, il n'est pas possible que nzoto ezala ya kotelema soki esprit ya nzambe eza na kati te. Et puis de l'autre côté, il n'est pas possible que la puissance de l'esprit de Dieu se manifeste soki eza na kati ya nzoto te. Yango wana balobi ke le corps est pour le Seigneur pour le corps. Amen. Donc nzambe esprit eza na posa ya nzoto po se manifester et nzoto pe eza na posa ya esprit po yango ezala en vie. Alors harmonie wana yango nde epesaka santé malamu na kati ya vie ya bato. Alors soki ozolanda ngai na tango oyo ozali peut-être victime ya vie ya bakisi, tozo condamné yo te, moto azo condamné yo awa azali te. Mais nzambe azo pesa message oyo parce que ezali tard te que on retrouver harmonie na yo.
parce que eloko oyo esalami ezali tout simplement des harmonies oyo ezali entre corps physique na yo na esprit na yo ou bien partie ya libanda na yo na partie ya kati na yo.